Atterrissage. Au moins, il y a plus de tambour à l'écolo. Maintenant, pilote, avion, ils ont la panne, à atterrir. D'une façon ou d'une autre, on doit atterrir. L'atterrissage forcé. Alors, Tolanda, Milulu Olegoleka, parce que c'est très important, pas caméraman, pas caméraman. Alors, Maman Clara, Ngana, Bokilo Naï, Papa, ya. Diro Ndombasi Maxime, alors na pesio mbongoyo, Tanga moko, pesaka moko. Wow! Direct de Bénin. 5, 6, 7, 8, 9, 10. et cookie. Bon ça. Combien, hein? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ah, bon, comment il donne $10 000. Mais là, on a l'image. C'est le moment. Mais nga na moni net na silesi. Mama. Bokilo na ngai, komi bokilo. La biso. Est-ce que la tia pesi beaucoup? Alors, oh nyonso to pesi yo. Makuta. Amata.
longwe kalenga okomi ndombasi. Amen. Mususu. Amen. Na yo, ote kusala ya yo ni bota. Ozala mwasi ya makasi. Amen. Obatela mobali na yo na ba prière na munoko na mkurabu. Nzambalola abadela. Amen. Ngape na kobakisa. Bakisa mama. Tango ozwi papa ndombasi. Omoni semaine ndenge bafandi na bandombasi alete me ozwi fufu na ye soki nini na ye. Pesa nanu basemeki ne balia. Libala eza nde basemeki soki basemeki balingi yo te esili. Tala bato ndenge mbongo aso totangi presque même à 4000, 4500 ou bien 5000. Me yebaka semeki nanu. Libala eza semeki. Tosa mobile na yo. Tosa basemeki. Même baye bofingo yo vandaka ne ko répondre l'autre. Ezateke bango balobi yo pe olobi. Ozo wa Clarisse. Libala ezaki toko te. Libala ezande respect. Libala liboso Yesu soko vandi na Yesu. Omo makamno soko change. Amen. Na basemeki compris na babokilo. Babokilo so ba yo za na mbongo te. Defa mbongo sala o bango ba. Pensez quoi? Comment on deba okumisaka yo. Tuzangi eloko. Eloko kulungula wa kusenda sasa ngela biloko na bina nyonso. Sono pesa kiso. Ndio biso mashina mtema poko. Puisque mwana soyo futie, wote mwana mwashi wote mwana mtabasi. Chode wala ki mama na ye aboti ye pe akisala faira yana papa ndombasi. Abota bila kubana. Sala pe kota. Puisque dada afade pa tana ira mama na yani sala buja. Ele kwa ise kwa ngoyo. Mwasi kwa akomi. Batinyo na libalo yo. Kokota libalo kota basi. Motuka tuwele motuka Mutokotela bisote. Zambi wa mujulu Zamba pambola. So ikoko asomela ye ndako babota wana bakokololo baboti lisusu me ntango boye bolongoli biso soni vraiment nzambe abakisa ebele bisika ewuti nzambe apambola bino bozanga eloko moko te meme ye papa bokilo na vi na ye akozanga eloko te akozala riche obeteli yesu maboko